Est-ce que vous allez bien? Papa, vous êtes avoué. Oh, t'es. Ya ou bien? Ya place qui n'ont pas eu biti. Papa, yo quand même appelle. Bon, bon, na tomboka. Bon, tika no na so. Ils sont debout tomboka pour les cailloux. Papa, yo tomboka. Oh. Tika no. On m'a dit à moi. Tika no. Mama, tika no. Quoi? Tika no va la photo. Tika no. Toi tu me connais. Bon, bah ça la carte. Toi tu me connais. Tu devais rembourser les paroles avec moi. C'est ma parole. Je comprends rien. Moi je comprends rien. Moi je comprends rien. C'est ma toute première fois dans mon aïe. Pas de problème. C'est de là. Tout sur la non. Yo, c'est de là. On a congolais. On a madame, toi arranger dans la miable. Soki okondima. Tokende na biso ko bezana bato musupe ba confond bilonge ko kana. Je préfère tokende ngala bino tina maternité sika moi so yo. Yo mano fona chacha ki. Bongisa pa. Loba boye tokende otala. Bango pe ba mona yo. Soki za bino. Tout ça na problème. Tina maternité maman bango pas. Maternité c'est ça na posa mbongo. Ba pesa yo. Maman. Yo, papa, yo, maman, so. Maman, alors ça va pas chaque qui me fait la vie à la mi balana. Ça la charge pour le rapport. On a eu Malo banina. Na ina kile kupikisa kuna ndembo so kati ba zupa on tisi ko to komi ani. 12h groupe ya mwana tisi ko bakati na mwana. Makata siku bazilani. So enga wakino boloba kuna ona omia loba kandela sabu na sana makambo ebele na mutuna ngai. Bakata groupe na bango tokoza makelele tamu neto batu fisa batu ba loba mingi te mama. Ah dona bazo souka sample ya mutema. Mama nini oli kana solo bela papa na bino ngana ngina kene ko pekisa bango baka na ngina ke yebisa bango bakata na groupe banda groupe banda ki mutu yango ba sansu wana soki na kuna ba monite essence ya ka lususu te na mboka wana soki mboka nini na mukutu mboka nini na Ukraine soki Ukraine mama mambwani nini ya groupe na so mo ba okate te siki boza ko utiliser kaka mais makelele so bisa ça nga bien to ni mo kotsa bango te ni mo njelo na lokate kaka bakoni pa nguto ana nkupte bomba ana ku eza sa mama sko makamba sese sko mama ibi ko kamsanga nani mama sese banda ba yebisa bino sese nda asali déjà 2 semaines na hôpital a obotati siko ti siko banda ba yebisa siko yo esanga te mama mama poni na ngomono moko za pena no et puis mama chercher ce qu'a vandi ana kinyete mama avanda na mbanda tala oyiba problème ngana sana ngo naki pena makamba shasha na hôpital na mbanda est-ce que ngai afa na mbanda afa na magoro do etenga na ni ngai pesu ka afa na mbanda ça mabete ngabe yana nga choisi azana morgue oyoki yana nga choisi azana morgue ce qui chasse afa na mbanda c'est un problème te ya mama ko sino wele no muto azana bomo mama kulu to ke ko kunda eto ko lela me muto azana mama na monseki mwana papa na monseki
Maman, on lui la bateau, papa, t'es ma comme maman ça. Flash, on nous surtout nous assurons le Congo, et ça va maman Nabino. Nanini. Osomona. Nanini na Luka. Maman Nabino ni ko sala complicité na bana. Alors, ma biloko na ngai ya on a lingaka ti. Ngaza mobali na ye, s'il y a un problème, et n'a à me dire. Hein? Pourquoi ce coup bon mais là ba makambo? Pourquoi? Ya on a ko mitune skena na bota bino pona bozala ka ki caméra de dire maman Nabino bien na bota bino po bino pe boy sala makambo Nabino. Eza faute nanga. Hein? Eza faute nanga. Non, ce n'est pas ça. De fait papa alobaka ngo libala wana nazomona tina mobali wana te mobali wana amayele te. Mobali wana amayele te et en plus au pesela nga tamulangi moko te. OK au sololi mais pour la mariage ndemba to basala carrière. Oko sakana nga te. Maman, il n'a pas qui mise à la tête quand Makabi ya chacha soki asa na hôpital. Soki asali desmene ndenge na yoki awa yanga nini. Nganyo so wana nazoko ndandango te. Nayebi ke soki mwana nazu problème. Yoka na maloba. Papa, yoka maloba lobi. Papa, what is that problem there? What is that problem there? Parce que c'est chercher ce problème il y a mon maman na ndé. Nani no mi bale boa papa. Nani? Maman na ndé mutaza. Papa, pourquoi yo ça? Maman a tout doké. Maman, il respect s'il vous plaît. Baby, est-ce que vous m'avez quitté? Est-ce que vous avez dit que so, non, il est à Kenya. Il est à la place à ça, c'est papa. Attention, bébé, attention. Bye. Baby, ça, non, ça qui est bon, vous avez pas mon avec moi aussi. Non, on va dire qu'on a pesé beaucoup. C'est ça qui est bon. Moi, ça les gens oh my god. Ça qui est bon, vous avez pas mon avec moi aussi. Ah, Kende Karele, il y a un bon aussi. Moto! Eh, yaka, yaka. Beta chaud. C'est ça, c'est ça. Mama faut nous la faire kanda et maman. Kanda ma casse quoi? Mais vraiment non y bâti non y basuki maman nanga non mi on y bâti. Asa douce maman mon boto maman ti maman l'amour. Si tu m'as changé maman. Pourquoi? Parce que quoi? Pourquoi? En tout cas, maman Penza. Pardon, on est à la baisse. Baye bisaka mutu likambo po banda wana tina age na ozali na mona ozala maele te nini mama ezalaka boye ata partout yo tambolaka soki bapose mutu na mongoye obano répondre mais yo bapose eloko te mbala moko lobi na kende okotali nga na tuni mama sikoli kamango pita olingi koyoka te soki kaka na bani masolo oloba na papa aza mayele te mabe nga mpe lelo mwana yo o nga na esisi ba université na mayele te soki fona sa nini yebisanga est ce que ozo comprendre mama ozoloba makambo nini ocomprendre te na tuni yo te
okobetela nga lisolo ya bale ndenge babetaki na nini kuna to makambo ya Ukraine soki Ukraine yo mama olingi Ukraine kuna olingi okesani kuna guerre muteza olingi yango bolikami nazobetela masolo ya propre mwana na yo makila na yo eza na hôpital ezo souffrir aza entre la vie ou la mort maman omoni ya choisi ndenge akufi kuna ya choisi monzaki ndenge akufi omona mabele akokende ye moko akende na motu te akeye moko nde moko mpe na mwana oyo ezolobelana potango bazopekisa yo nga na aigle namona musika na wabisa kemba omoni te papa na bino wapi papa na bino na simba ye na binitio na biso maman yo na papa ezaka nini nango c'est quoi ça? C'est quoi ça yo banda bapesa information epa ya mwana de façon que papa qui ça attends l'hôpital okoma te ça fait déjà des semaines déjà et là on est en zone l'extérieur olaxa musapita c'est pas mwana wana donc tika nde mwana donc ofanya lokola neti ozana na mwana te funa bana yo ola bana papa ngai mona zuki ne papa c'est un peu calme okokende te je ne suis pas calme okokende ba ba français ba français on a sokende bien tu me balé mata les ba bimate so na nani Naomi ngala kola musapite nani na perdre vie na ngai o perdre na nini donc ngombo ya c'est que mwana ko solo maman les a solo Naomi eza solo kola cha musapite papa maman pourquoi tu ngambanga na mbali na yo malende maman ouais parce que na yo kaka balo bela kamlonga so mbali na yo solo na calme maman soki okokende te ngai mona mobali na yo ozwaye tozokende non problème na problème te zela yo yebi paso nga na sana mobali na yo mobali quel mobali no yo papa c'est ça bino nyonso Comment vous avez mis na banane? Bon, chaque chose à ça. Nyonso. Donc nyonso ba mettre la mino makama solo kaka, na mettre la mino masolo avec rivenanga. Chaque chose à son temps. Ta wana ezala ki malamu sikota eza malamu te. Yango komi ba colérique bongo. Yo pona ni ozala ko oteboto bimi. Ngapela tsaka botela bima. Maman bima ba mo se libala mbali no yé. Quel cosa di bala? Bon ba yebisa biloko ebe pona eza eloko te. Papa problème ni na. Eloko za te. Eloko za te. Oza moi se sokoni. Naomi, maman oui ça mona yamona. Nini? Hein? Maman oui ça mona yamona vima. Na sobi s'est trompé. Mais non. Oui ça va monter ngona te. Papa. Non, papa viens là. Tika mwana mama. Continue ngona te. Papa c'est moi le chef ici. Zali ujanda ndikunoana wa sala kuna na kilina. Nando tala mwana. Opeza mama ni kiteza. Na go soye. Sokite. Na utala makamuno tasini. Ngapela kotala oya yo. Ngapela ko bima pena balabala papa. Zela na telema. Omona kasuki na mabela. Mama. Na mwasi. Je me défends. Na solo va défendre yo. C'est moi qui souffre hein. Tanga mtu souffre que ça yote. Ko liberté ba ndo ba sona lo ba soko kele na soko kele. Na hotel ça on appelle à mwasi. Ça tout pour que ça les 40 là il fait quoi? Bonjour madame, bonjour monsieur. Comment ça va bien? C'est qui? Tena solo ba po yoyoka. Docteur. Oui maman. Docteur la cocotier. Docteur la cocotier. Nata famille mobali. Biso ye. Bo famille mwasi. Papa biso ye. Docteur la vérité. Ça va. Vérité o ba famille mobali ezali, famille pe ngo so azali siku ne te vérité nyoko ba a peu. Mena bango. O lo bani. Paleki. Mwana sa anazoka yo. Papa. Yo ni kamunya ngozo kwela biso vraiment tabina ngo. Kasto yo kaye. Acoustique. Acoustique limbisanga parada. Acoustique alimbiso. Acoustique limbisanga. C'est que il passe au yoka acoustique c'est que yo ndobi passe mwana so yoka. Maman, est-ce c'est lui? Mais oui, avec acoustique alimbiso, on est là maman débattre to yo kai. Maman dit que toi en hôpital. Oui, monter. Parce que on n'a pas sa voix, c'est que vous t'y pas na yo. Bon. Chacha. Nga DJ na sawa, nga ile ka mobile na wa. Ezani acoustique tozani alimisa acoustique. Osana acoustique mabe moko ya ni.
Bolimbisanga bino nyonso. Olanga bena limbiso. Eza faute na nga te. Tati bolimbisa ngai. C'est mais que nous avons une clarté. Olimbisio déjà. C'est quoi juste le camango ça dit. Chacha, tout ça à poto yoka yo pardon. Eza nini kwa moment ça nini to yeba chacha. O comme que to limbiso to limbisa yo. Toi na problème té? Tati nyanga wala doricité. Aïe. Chacha. C'est pour ça que ça me elle a doricité. Nous sommes le seul de bonne merci. Merci la zaki qui me la chacha té. Bana osala ba vini pour to ki tsamte ma bien de. Sema la doricité kama na randa tinga na poste la doricité. Camarade non mais bien les fait. Non mais même ça mino famille na mino ça qui ndoki et là bana qui ndoki na passe yana na yo na fashion chacha mimi yana na bakanga kola zemi oh andi mango papa malembe zela la tete makelele tena makelele na makelele kubenga ngati okwami afinga mina famille na ndenga mukete nga na finga mi kwa moyo na finga mi na kisita mina kisita te omoni ezala mais moi mon soir ça stira qui me la ndakuna comme si déjà lobi ke akoselaki mobala osemi na miniti oyo mobali batiaki ezemi yango aza mpe awa te mais moto akoselaki zemi ndeko na ye didie fongona ata motema na place ya ndeko na yo cherche apa akitisa ata mwana abota mama pardon fongona motema pesa abota ata mafeza moni ngai naza na problème ya chacha te ça va toke na steke na toke na les femmes minga na mukongo les femmes za mukuse les femmes olukela ngana na mukongo les femmes komema ngana c'est sias les femmes monte bon me mande biso bote so ya na cachotte chacha na banda ki lo kwa le mama tena libanda na ki no mbanda te na zwe ki oleki na suka likambolo na te na limbisio na motema langa bota simba mwana na maboko azaya yo merci beaucoup chacha pona ngai ningo yana nganyo kama ngapi na pona limu seza pasi ya tita usaka loba ko ngai tita bo usaka loba siko ya ngaba kufa tita ko memanga mwende lifene ngwa memanga tita ko memanga na mkongo donc sisi ngata sisi ngenda mota tana sisi we bandito usala usala ki obikisa tobisa mwana mwana obikisa mwana mwana nje masunga libanda mama kote akobota na ye awota mama yele fe wana ukusa ko memanga na mkongo. Madame, en tout cas, chacha ayukisinga pinga soni na misabati. Na ndeko mobali nazalaki wana na semina ngaso azaki wana soni ndenge wana film. Ya comprendre te. Chacha le bizi mwana za jorisite. Eza muta poto. Ya naza. Bana mwewe. Na on peut ce message de zo tout ce qui peut été. Hein? On est bloqué ndenge wana famille ya mobali. Azaki wana. Bando banda ko komba kisi ko saka la beso ka masolo so bimba fo ka kilo komemba na famille na bino alo mwana kota na kota na nda kuluma nyoso za yo en complicité na bana basi hein oli ko s'arranger na bana basi soki na zo souffrir na kata nda ko za pona hein ba tension so sala ngai baba la de belé so sala ngai ozo ba mputi siko ko no ngalo ka kolomba français to to sala no ka maele te ngana mona osaka maele te yo na ngai omoni ze mwana mu esala mbala suko ya kobetela ngalo sola ze ah bon kasi ko yo il fallait que na poto OK poto te mo ze mwana muta poto abala muta poto sikoyo osali tu ye wana mena okani ko se plaindre na nani ndapoto ndali ozo se plaindre na nani na otu na yo ndapoto ndali ngotika ngai ah biso ndali complice complice na nini oui surtout papa surtout yo maman par rapport
Par rapport. Ngai na linga bato na poto, ngai Naomi. Soko ça vraiment franc. Ngai na dimaki bato na poto, ngai. Tala oyebi ke nazana kanda ya groupe wana. Locataire na yo bana ko pesa makodima. Bakolomba ko ngana ko sala mala leta kata pa ngana ngata. Bana pelisa ki groupe wana. Ina ni mateti siko groupe kaka twi. Na lodi soko di ko lo tikana na sisi. Tout ça la boni, tout ça la boni. Ya wala te wana. Ya moto. Ko saka ngate. Eza mbala suko yela kama kama mwana ana sana kufika. Ah bon? Yonde buto mwiri mwana ana erreur. Okonduit na erreur, oui. Po olingaki soki dorisite. Yo lingaki kaka ba ona poto. Pour la nini po basona ta ba kupeti awa lokola ba kina simandako. Siko ba mabe. Papa, ngala yebeli mwana nga. Après même poto on a dit. On va nous sauver. On a ele te. Poto pe bomisa. Poto pe bomisa. Siko ozole la ni. Hotel siko posala ni. Complicité na yo na complicité na yo na bana na yo. Moni. Desa ko na kana ko ba siso moni na ofana bola so ba so. To yo kana ka pia. Poli bana na poto na bigate amwana ngana mimi nefa na dumuna. Na pese mabele nanga. Mengana so lingansela na te pona la kina rote ki mabe. Na bana mi balo na poto. Me yo kanga misika mwana ngana o melinga mbala poto. Siko to sawa. Après cela tu kana itenga na yo. Toka nani? Mama. Eso ke bana yo ke ba kusimba nati. Soko to mwana hosu. Tu kana itenga na yo. Toka nani? Ouais lokote. Bana mwana wana toka na lokote. Na vele lokote. La ke badina de. Yo kama. Mandeli mi Congo odita jango obodima mi doa de yangongo Anjani Yaka bien hein? Nada mongote. Yeye na zamba. Mandeli mi Congo odita jango obodima mi doa de yangongo. Hey! Didier! Okapi! Didier! Papa! Hey! Beye! Beye! Papa? Didier, oui, c'est... Maman! Oh! Ma fille! Oh, ma fille! Boya kufana. Papa, quand tu me rappelles, toi, là, qui ça? Njalo sifonga. Mama, Didier nanga. Ouais, Bukilo, hein? Mwana nanga Bukilo. La bouche ni yoko. Papa changer. A changé ma casse. Moi, tu as toujours Bukilo, mais ici, tout le monde est. Bon, yo penza ta yo moko kotala kana misu boko ba yo. Bosse niko. A komi su munene. Mane ba komi balene ba komi kito. Nzambo tika to jo. Nzambe je le komi. Merci papa. Merci mwana nanga mobali. Mama, bolongo ki kala kuna aya ya. Non, papa, quand on attend maman. Embouteillage. Tu as une jeep, tu as une jeep. Oui, une jeep. Mais les gars, mais yoka. Nzambe aiba ko sala lolengi ya bana ye. Do sambo obo sambela pona biso. Ya solo mwana nanga. Donc nzamba ko tika biso te. Didier Bogabel. Lo bana ye ki boka awa, na bina osambela no surprise. C'est seul hein. Lo na ye awa nazana besoin ki maman bo vanda su art. Donc nazana besoin te bo vanda na mboka awa. Le loko to yefi mabo na mwasi na ngale. Mais maman zo quitte to solo. Papa tout est venu biso. Sango kitoko boy. Tout est venu biso maman. Maman. Biso na de biso na mwasi na ngana bino. Kozonga na biso foto ki na bino. Hey! Donc chambwe. Nzamba somaki na sombe no des parcelles. Mais. Moi ni ngé Didier. Na tiki pe no na ni papa le kité. Papa le kité pe na sombele pe lupango. Yango wen, jamais je le comme. Donc nazana posa ke tambo boza ki chaza lupango na bino na bango pe na mwasi ne mama nani. Maleli. Ouais, Kinshasa, oui. Bon, baza lupango na bango. Pona boy ko kabola. Pona biloko elekaki wana. Nangaki na effacer mémoire parce que nazaki na eloko te. Mais nzamba sungi biso. Yango na ezo bino to ke Kinshasa. Donc biso to ke poto, to tsela bino na Kinshasa. Donc nzamba ma sungi biso. Mais moi na boy ke to vanda place moko na kata kinote. O tie bango lupango na bango musika biso pe musika. Mama bino bazana gombe. Bino gombe. Gombe bango bazana ngirenge. Na gombe. Même moi.
c'est bon on a ngengi parce que naza pe na besoin maman loko olela mambo ya ba po donc pour sonner le bag il faut qu'il n'ait même pas docteur mon dit oh traiter moi sinanga mais tu mon abiso ba tenti mais kola izala kitambo yaki azala ki moi tu le boussenio oui docteur mon guide aza asimi kitchasa maman dikabo de mon guide ce comment na so bo monier bo senti que moto oh yo mo bando kake azala ko asango donc tu as 6000 euros pour ça moto en tout cas pour changer donc c'est ok qu'on a fait pour t'amener bango ba a traiter pour son ma gêne nengape bandu tonga na zana ngo ya ko laxer za ke mwana nengape tapa no pe to pakola ka babiloko na biso yo yele mtondo tsindenga pakula kumekula nini en tout cas maman na moni pe papa na Frank na il faut qu'il m'appelle Kasangolo tu na site papa Frank to ke papa Pierre papa Pierre tata wana makamba za kosala asomba mabela monene ndenge toloba boye asosala restaurant ya monene ah bon niki makapona mabiloko kolia bongo lopango esika ya vandi hôtel wana mama ko papa kota soin okotia biloko na sima oleya chérie faut me très propre ce que bon là la ngana me mabino kuna bolo ke lala kuma maman c'est photo là to lala lala buto ke lobi mbala moko hey ngala bien ngo tourisme yeli kula tourisme na ko mema bile papa nani bien quel boire ici ou melanini mais là faut yambile biso le lelo ba 20 ça kumna ba 20 oh oui d'accord to bino saki loso to bilo bino otindi la biso ko ngo yena ngo biso ba to kene non bon kabela kama ino za mama pondu ba kamani ya mama pondu na ba mama mususu na batata la kabila pondu ko ye pondu mengi ba mususu wani bezwa te ba sikra mususu kabila ko pondu non on fait ça rabattu nazoyebisa yo Charlie kobukana te ntango tokomi boye tokomi bato moko fo vigilant oui ya solo koseli okapa nga ide na komi nango baonde natambola na bauniforme moi asisi ya fa yazanaabula bien uniforme elaka ye kanisa soki oza uniforme bakokango te toza protégé bolo bopesa yango wana omaki bino bao batulanga ngai barefule nga na bene ngai na bino tozalaki te mais koya nanga ti ntango barefule ngai navandi na fanda pale comprendre naotala émission ezalaka solola na député navandaki na mpe na ngai fisto basende fb notala bwene mefo wana de bilongi na bino misatu l'écran veut dire ndenge eza na bazoluka bino nasasi yo bosa cope osala cope de manbilongi na biso wana moto liboso soki ono bazwi ono nga député na kofunda ye alekisa bilongi nanga na te wana ndeko eliezer wana babenga eliezer bon eliezer natemisaka mpe eliezer na député yate bozana boza recherche baoluka bino bafansi te mofrère moni tanga na bomama na nga nakimika ekuma mwe mokie nasentaki mwana bene fimwa bene mpe namosiko ndungunungu ye famille nayo oluka ngai yango mwe nazongi mwa mokie nasedula koza na ka moko mère ebeli sedula ebi ke mbongo toza nango Charlie bimisa na ola saki ezaki pa na ola saki ese pa na nga dike merci ngana simbi saki yebisi ata otanda omela ntango atanda omela namana ngai ye Charlie nga na telemi nayebi yo kozwa saki ozwa ndeni nga azali kopesmo bapasport olungisi sedula wela mbongo etikelika oyo nasimbaki lo combien papa obungisi ba passeport naoyebisa yo charlotte moto perte mentale ngai te esa yo yoza moto bapalpite ndim tosimwana combien papa esate l'accent mamana na charlie sa 25 tu oyo tokendeni ata ngola tokota te papa ntango azango atango azokeleka province onana besoin voyager mais non biso bakokomofrapesi
Papis mère la pesi soki 3000 bapesa 3000 Charlie c'est là aussi 3000 wana le lobi na ngo ba Charlie pour kende ba concert Charlie ozala pas na vino a série na série na face beso funda mais na ça série bapeso 3000 etika la combien soki 125 dollars place mino auto salina laissez na ça il fait non merci de faire un Charlie merci de faire non et moi ce qu'on fait là Charlie moi ce qu'on fait là c'est de ce que ça va non mais c'est Doris, na bande ba ko zuka o penza. Ngabo maleki na ngai. Na pesi mbongo. Donc asa ba faire donc ayipa na yo ayo zelo nda kubo pandi na yo konsisu mwasi misiko uto sente libanda ayeko to bo pandi na enda moko wewe na wanda lukisa hapo na kaisa azuma kuna moko alikuwa kwa mara sana pana pana mais yaka sisi kwa ni kwa kumeka kisubira akufika ngozi comme na tamu mamunde comme arabe libo bando mona sunga kwesti et puis na kokuta na fi wana ndo fane chacha to vivre pe na petit to kabona biso pe mambongo esila to yokuta na sunga kwesti bolingo sungi mama si petit maboye tama kwesti nda komona ndo fotela wana kwesti to zana ye fi na ya wazanzi mina ngakende na zemi bele biso famille bomba tanga pito pale moko okoza tana yidete mère ndana mutema nda kwesti ki mamuta singa cha bitalo lokola ye azokanga makana zemi aya tufanda na ele na salama na frontière donc na regretter na makasi na yo pesa aussi tumba na kati ya Paris raison leki na auto bota la kati ya Paris kuna abendenga mato ya kana sika kana ko pesa na acoustique mbongo te aya uzwa mbongo aya pesa yo otozwa na mwasi da kweza tena sepele na ngote pona kana ibo waso to kutani ngana yo ngoza mabe Olipi sasa leo te wasi kombona. Mais acoustique na micho kama netima na ibinde to depuis to zo shilongo. Blimbisa funa. Mini choma fia na kenda na ye mambona nyoso deja kuti sila. Nkolozi mamuna na mère. Ata kenda siko. Boya ngani kuna so akenda. Yangeze loko te ngande siko na yo mbongo na ngande. Safi manga na poto kuna ayebisa nga boya ki boma boya ki na mubai ne Jean-Marie manga boya ki mais yo ndika bo liambo na yo na mwasi na acoustique na suna bina siro mbongo na mataka mbongo 46 ki mwebele so bina peso boy na kokate me ben hapena ba relation na ko benga même faire plein pinjolo ko yanga na poto so na bengi na solisi mais so katini nga la na peso même rosa na posa mbona ngai mais na yana ndako si te peta na zela yo na ndako ko pesa ngape njukute na obina ozelo na ndako. Bon patron. Non, ça ne va pas. Ça ne va pas? Oui, ça ne va pas. Jomas, vraiment, je suis désolé. En quoi? Jomas. Oui, patron. Vraiment, la satanda était que un jour les Cambodgiens pourraient courir. Bah, il y a la société. Jomas, où est ta femme? Bonjour, patron, je suis là. Oui, bonjour, madame. Non, bah oui, la cuisine, qu'on a mis en été. Bonjour papa. Bonjour madame. Maman Via. Papa. Jomas. Oui patron. Son ex qui n'a désolé. Vraiment n'a regretté. Mais qu'on regrette, on a regretté. N'avait que tous qui n'ont moulay. Non patron. Je ne m'attendais pas qu'un jour ta fille, votre fille. Oui. Que à quoi qu'on s'alanga et lokoyo à autre qu'on s'alanga. Est-ce que bino bobi que moi na voyage? Mais ayakola biso voyager biso bi papa maman mobali na ngai nzambe merci en tout cas mobali atindela nga mobali malamu apesi nga fond ya commerce ngai na voyager na ke Chine. Ma vie n'a regretté avec ke Chine. Votre fille a zwinga presque biloko na nga. Ah, suis papa. Non, excusez, ma vie, moi, moi si. Na lo bango na ndenge ya nzele singeli. Moi, na ça veut dire ayibinga biloko na nga, ayibinga imbongo na nga, valise ya mbongo, ayibinga ba bijoux na nga, donc valise ba bijoux na nga. Moi na nga muyibi. Oui. Soit disant, bon, na yebite soki ndeko na ye, soki azalaki soki ndani na ye, ndenge na yoki ka batinde balobi ke non, ba mona ba aéroport, ba voyager.
soit disant ceux qui indiquent comme ça. Donc, Mouto Ayaki Simanaï. Voilà. Va voyager, à Ibinga, valise à bijou, à Zungambonga. C'est pour cela, Nganaye Awa. Jomas, la relation Ngana Zalakana on a eu. Je ne m'attendais pas de ça. Mais le coup est commis boy. Alors moi, je vais vous dire quelque chose. Tout de suite là. Jomas, na sengi na bino, attaque, responsable à moi, boluka moyen bo localiser moi na bino soka pesa bino numéro sur place à comme la pesa bino numéro bo bengai azongi ça va bien nanga azongi ça va bien nangai aibi ndenga na zula mbongo nanga te aibi ndenga na zwa biloko nanga te azu biloko nanga akena patron na kati o maloba te ya lobaki voyage wana yonde mpotindi ye ake siko ekomi biloko na ebongi Jomas na yebi eloko moko te nazaki na confiance na ye à partir ya yo tata na ye parce que na linga comme kasi parce que dans mon salon nous tout ça la kuna ndenge yo zala responsable kuna en tant que cadre na sepela kana yo et puis na sepela na mwana ndenge to sola na ndenge na zo mwana ndenge za bala mwana alors loko de comme ya boy ndaza musakata est-ce que bike ndaza musakata na yebi patron d'accord boluka c'est mwana mama via ona ko yebisa bino kanga data lelo lelo soki le 13 soki le 14 kanga data lelo oyo ekoya soki biloko na nge yete oyo ekokomela mwana bino patron kolobana onde ngwana te pesa ngata 48 heures le temps na luka na ngai moko na solana ye yo bi 48 heures pesa ngata 48 mais ngana sur la peso 72 heures OK merci d'accord merci la peso 72 heures en tout cas naza contenté ça je vous dis ndenka bozala na confiance na ngai za na confiance na ngai na ko peso résultat bien ma vie o ngana zolo bawo na telemi na fandaki na kita bino na telemi na répéter lisusu ndaza musakata oyo ekoyela mwana na bino soki biloko ne mona dans 72 heures non pas là, ne dis pas ça hein pesa ngai ndeko pesa vraiment na 72 heures na ko réaliser donc dès na ebisi bino ka ndengola donc na bateli bino 72 heures pas 48 heures mais 72 heures na zo biloko langa s'il te plaît na ebisi bino ndaza musakata ngai naza musakata problème ça merci tu vas jamais que ça qui patron ça musakata donc to lobake si ayaki ko lobala biso na akosaki donc ayibi ba akimisa biye samba lola na sala yo nini Yesu ya mabena sala keza ko bomba ngo 9 mois badinga musuba sala kiso kazo zo benga holi yanzi azu zo benga holi yanzi ngala lobite ngabe na funa memango 9 mois nanu shida betsanga mutu tendenge mona mwasi waso betsanga mutu koma yo mutu ko yiba komi na molimo ko yiba nanu ndenge nini nga mukolo nini akoma ki moyibi nazo yiba te je me rappelle de rien dona mukuse na mukuse Didier mutakoti mwana na mailiana na mutu omoni Ernest na le bar je n'ai rien à dire je manque le mot tu manques toujours les mots ya mona no salibo tu vois maintenant non pas nécessairement ça qui muyibi loba côté famille na bino c'est quoi la minute papa tout tika ko toucher ma famille tout tika ko toucher ma famille pour la loba na yo bien tout tika ko toucher ma famille soko yo kelanga bana la maternité soko za ki filmer na zong sa umona mwana wazo komba shako mwana wazo la ndoi ya shako te ndo yale kilanga muto tondi sela bino bana na kata libota kuna azobota bana boti bana 10 bana nesu mwana tata na yi wana ndo ndibai mwana wazo ndo ile siko na minute ko tozo sala boyi wana ko mufinga bande kona basi donc azane ka pondezi bana 10 na kosi bana ngasuko na kosele makambo na kolobano ke na kosi pe na ko rectifier maloba na pe na retirer na kosi te mais c'est pas le été mais c'est quoi respecter quand même ba semeki na yo non hein comment na vie na kobota muyibi aleki na report ndenge ni ba mais uti ba côté famille na bino na famille na muyibi asate na famille na nga muyibi asate na famille na onde basa autre na hotel la semaine coulée na prison zanani ne veut na yote papa tout ka kono ba mambo famille ko bon na lobi laptop na nge bunga ba mukolo nani soki cousin na yaka te cousin na mukolo yaka nga laptop bunga ça cousin na ngata sa mona fe na biso ya za cousin na ngata to mesala ngata benga na ba noko batata mwasi asa cousin na ngata uzama kasi na ko défendre yango siko ekoiti da 48 heures sala noki so de 72 heures obenga mwana na sala noki mais benga lom to sola kana mingi na sala noki
voyager numéro volé. Ouais, téléphone. Mwana zotuna uke wapi? Bongo kaka umpaki nini mwana tena? Sakenda na ye mpaya nani? Usivana. Mpasa. Usivana. Afanye kwa na mwenye polisi. Sala hapa manière so oye pa babu. On le voit chapeau. On l'a chapeau. S'il te plaît. Mais après papa excusez-moi peut-être pour la toi. Bon excusez-moi. Maman. Nani yaka nanda ko tretanga foyo. O tretanga nazana lokote. Boko matina point obo ndimisanga zembe oyo na process nanga neba keza zembe na raté. Maman yo ndimisanga zembe na makasi. On l'a bien papa. Papa l'a dit. Non la tretanga foyo. Oui. Jamais. Maman. Est-ce que ngana ko bimananga papa zara ndo ko so la papa. T'es na pela posa no maman. Nanga? Na posa. D'accord. Loba. Zela. Decisão kimia. Siko la hôtel ba kwa ba ile te pia. Dana zolo kiti kasi ba kiti oponi ko pesa ba locataire no ba kiti. Ah. Oko ya pelo fama kasi. Na ko fana na te fana. Papa. Les jours où bino bengisanga na kati ndako pour ko yebisanga makambo ke shasha na zimba. Elle a na kati ndako. N'expliquera bino clair que zimba neze ngati. Shasha ngana kanga shasha na mbala ko mani wana so ya auto so ya poto. Mais mutu mona kati ndako ayokanga te. Poza ki mwasi. Mais kiti est-ce nga boye ki shasha ki mwasi na. Mais siko lelo tangu shasha ye moko na munoko na ye avouer que zemi oyo azana ngwana ze ngati. Que zemi oyo azana ngwana ezamba na so di sa ki na poto wana oya banda ki kuna. Pe ayebisa ngamo ko na matoi na ngape ayebisi famille na ngabandi ko beti la famille na ngape ngamo ko na yo kyango. Zana biso. Pardon. Ozolo musisi. On continue. Papa. Na ina yebisa ote na so bina papa. Na ina yebisa omoni shasha. Rêve to sala kitama motamaki. Amelaki mai. Siko oliba benda mai wana ba benda kite. Sala ye mwanga. Maman, c'est moi na eza ya yo. Siko lokola tellement mai wana. Eza ka mai couleur à faire. Et moi ta kalok et kimisa ka mayele. C'est moi na eza yo telelo. C'est moi na eza yo. Chacha nda yeba kande kolobate, odi bisanga na sizo bokulu. Maman. Chacha yeba ka kolobate. C'est moi na eza yo, eza mutapote. Maman, yo za mwasi, wa maman. Moto yo ayebaka kolosemi. Tango mwana na yo moko shasha oyo boti na conscience na ye ayebisi nga ayebisi famille na kese mbize siko ngo konfeka ngana te azala nde mayele te ngana so telemi na pona yebike mwana na nga azala kapenza mayele te mama mwana azama yele te nga sale rare mondo ndima ke na ndima ko mbala zoba na quartier na ndima ko zwa te basi na vanisa bona ndako na papa le cherche bazaki ndako mona mwasi mama na yebisa ko ke va na mbala na yebisa ma jeke mo yo kasi na oza petite mo na vie na ngai mais papa biso ya mama biso ya tina ndako nazanga même moko siko lelo tonga moko na découvrir et pas moi na no moko ke zemi o wana zango na katel ponga même na conscience na mama na beke zema neze ngati pour chercher na tako abetele nga keli solo azana zemi ezaki déjà na tako déjà ngane to comment na perturbation a comment ko landa mo bena na poto camarade ne wana o bazana njuto miki wana le maki déjà ntina mabe o mukisi wana mama lelo ko ebisa nga mambo na te o ngana yeli a mama ezaki soki bino papa pardon peut-être papa na mono za hakimia siko ba dépense nyonso o ngana sa ba dépense na nyonso na sa ekani ngati mama